balandi nyonso ya 3W Beraka TV topesi bino mbote lisusu lelo eza lisusu mokolo esengo toye lisusu liboso na bino na nzela ya bililingi oyo ezali émission kitoko tolingaka biso nyonso ezali chemin moko ya malamu o biso nyonso tolingaka émission ya kitoko epesameli bino présentateur na bino yemei révérend Daniel Nimi na émission oyo tobengaka parcours ya bastar. Parcours ya bastar ezali émission oyo tozali koyamba mutu nyonso oyo aza na tala na ye. Je crois que toza na parcours des grands, toza na parcours des stars. Lelo toza na kati ya parcours des stars. Esika wapi tolingi to promouvoir bayembi to bato baza na batala multitalentisme pona kosala misala kitoko oyo eza na kati ya communauté na biso congolaise. Bandeko na ngai sans oublier toza toujours na tango ya confinement. Na kati ya confinement nde tozo présentaka bino mwa makambo kitoko oyo ekoki kosepelisa bino ba oyo balandi ya 3W. Tozo senga yo abonner quand même ndeko na ngai. Kotala kaka émission tala te, il faut s'abonner kota et kosala bien ndenge ka balobaka bokoto eza malamu. To s'abonner na kati ya ba émission na biso, to sala ke émission ezwa ampleur. Et puis bato ba banda kolanda biso. C'est vrai tozaka basé à na kati Angleterre te, tozape basé na kati ya Kinshasa, to pesi grand ingénieur Padum Bambote ebele depuis Kinshasa, ba oyo wapi bazo sala fierté ya Beraka TV. Beraka ezaka na kati ya Kinshasa te, mais zapes aussi na kati ya Lubumbashi. Bientôt tokomona ba émission nango ndenge nini eko savourer na mboka ya Lubumbashi. Yambana lelo oyo na yambeli bino mutu moko obino nyonso bosenga kingai bobi me révérend tozana posa quand même tozo yoka yete ye yango nani topesi ser na biso oya simba kabilili kitoko ser grâce à Nimi bambote ebele tokosenga na mwana na biso azo sala fierté Beraka TV afongole la biso plateau to mona invité na biso ya pokwa ya lelo to meka kotuna mituna eko sala biso plaisir ebele. Mbote mama Abigail. Mbote. Pokwa malamu. Merci na obungi ozoyo kanate elinkolo bade. Na bungi te naza toujours wana na bungi te naza toujours na circulation naza toujours na kati ya musala ya tata oyo apesanga donc naza toujours oza toujours na musala o tata pesa na kati ya émission na biso parcours ya bastar oleki mbala liboso ba impression na yo ezali nasepeli napesi na lisusu balandi nyonso ya Beraka TV bambote ebele nasepeli na émission nasepeli na kei nasepeli na placement vraiment ya studio donc vraiment que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse. Bato ebele bayebi yo, bato ebele pe bayebi yo te oza nani? Na banzi ko se présenter na kombo ya Maman Abigail Londa Nimi. Eza na bayo bayebi nga ebele partout dans le monde. Pe na ba oyo nanu bayebi nga te ba oluka toujours ko découvrir Abigail aza nani. Abigail Nimi aza chantre de l'Éternel oyo akumisaka Nzambe na ba loyembo. Nalingi to solo la moke tolingi lelo oyo eza parcours ya bastar tolingi vraiment toyeba Abigail aza nani na misala professionnel na ye. Tozomona c'est vrai oza chantre ya nkolo me ndenge nini lelo oyo okomi chantre ya Nzambe. Na yebiso lubango na babisika ebele me balandi pe ya Beraka TV baza na besoin bayeba nini esala yo lelo okoma chantre ya nkolo. Est-ce que ezali parce que olinga kino kaka oyemba po bala mobali ya pasteur ou bien ezali na eloko moko epusa yo okoma moyembi ya Nzambe. Pona nini pa moyembi o ndenge toilobaka bayembi ya babakami. Merci beaucoup pour la moutuna. Je crois que depuis mon enfance, nazaki vraiment na likabuana ya koyembela kolo. Nazaki koyemba
Sebeko, Masina Petro Congo, je crois Erwana Bayebi Kezalaki Sebezo, mais c'est quoi comme Sebeko. Nazaki mono penza bimeli na protestante na ba église ya Sebeko, nazaki moko na banda koyemba na chorale Ekodime ya Masina Petro Congo. À l'époque là, mon pasteur qui était na Toroïla, mon pasteur na Toroïla, je crois que ça fait déjà des années, je ne sais même pas s'il est en vie ou comment. Donc na bimeli wana na poussani na comme koimba na chorale la voix des anges, toujours na Masina Petro Congo na Sebeko, place où on a penza na bimeli nde wana na banda toujours koyemba wana nande nzamba yo kosala grâce na longwe Sebeko na yo kuma na ba église de réveil et na église et la bonne nouvelle de la victoire et pas il y a pasteur Joël Kabasele Yampana que son âme repose en paix pour baïsa qui n'a déjà qui non assis à Koufaki. Donc kunape nazaki toujours ka évoluer na domaine nanga ya musique, nazaki ko diriger chorale ya ba mama et puis nazaki animatrice on a bandé pour animer na kati ya église la bonne nouvelle de la victoire. Vraiment, na kati ya église, il y a bonne nouvelle de la victoire. Mais tolingi toyeba mama Abigail, la plupart ya batu oyo balukaka bayembela nzambe, owakaka ngana yemba, ngana yemba, ngana yemba, ngana yemba. Mais lelo oyo, iloko nini esala yo oyemba. C'est vrai au bandi na ba chorale, mais au côté na monde musical. Est-ce que ils ont une inspiration moko ya parce que au tala mbiliabel, parce que au talaka peut-être bayembi oyo ya basi mama chala mwana ou bien oyebi pe bango ah voilà donc po bato mosusu balobaka soka komo sambela alongwe na ngambu ya koyeba bato nyonso ayebi oyebi pe Koffi Olomide mais comment nayeba Koffi Olomide nga na mwana kini ayoza mwana ya kini donc mutazo sala kuna kini mwana kini ya mwana kini donc misoka mwana kini ya bakinwa nga na mwana kini ya bakinwa voilà donc mwana kini ya bakinwa donc kini tout on a bunga Koffi Olomide on a bunga bango nyeso na yebi bango bon ezala bato musu balobaka ke soka komi na Yesu fo abosa donc on dirait basukoli mémoire mais yayo basukula te non là c'est du n'importe quoi oh ngala loba là c'est l'hypocrisie mes bien-aimés. C'est l'hypocrisie, ce n'est pas dit que non, ceux qui te commis la kati ya Yesu, to bunga bande konyo so to yebi non. Là c'est archi faux. Ou bien to lo ba keno ba to ba yena na kati ya Yesu te. O bazande to lo ba keno ba pagano to kima bango to zala na milieu na bango to lia na bango te. Là c'est vraiment archi faux. Bonne nouvelle wana na lo bango vraiment isa vraiment malamu. Na lo bakayango eza ya malamu te to mutuna na ngezalaki eloko nini oyo esala yo inspiration pour lelo ozwa lokolo ya koyemba ezaka likabo tata bengi ombala moko bien ozandeki tomona ka bato ba théâtre nazalaki modèle aso nazalaki modèle ya kingandi nazalaki mbongo yo anti yo bimi ozaki penga ko envier nani pour lobiolo bake lobi wana peso ki na koli nazala moyembi atata. Merci beaucoup vraiment pour la question. Je crois nga vraiment pour na côté les malelo ko bake non de na komi moyembi ezaki vraiment likabo o ezaki katinanga. Eza vraiment likabo. Je crois avant même na ko koma koyemba na bane kodim na Sebeko banda na zalano na maternelle na école lycée Mbangu ba bayebi école la Bambine na Masina Petro Congo na avenue Makala bayebi école wana ndenge ezaki école mo ya niveau ya likolo ya classe. Donc j'étais là comme animatrice que nous imagine na maternelle mais j'étais la première ya koleka liboso pona animaka na bana ya niveau ba maternelle mais ngai na bale ko yembisa déjà na niveau maternelle na première deuxième ba troisième tino matana zaki animatrice ya école ya lycée Mbandu na pesi ba tenyo soto baleka na école lycée Mbandu ba biso ebele ba place dosage je crois que no boyebi ya bino londa je suis là donc nous ko ba que non na zaki vraiment déjà na likabo o ezaki katinanga bon comme na ndeto zaki ko grandir na Bakishasa
lelo ana poto to dit que non mwana soko zotali aza na likabo moko déjà songolo mpaka la oazo pousa nango obanzi ko landela ye na likabo wana obanzi ko encadrer mais biso à l'époque wana muto akolandela to encadrer vraiment n'était pas et je faisais que m'évoluer na église et tant na yeko pousa na mbi tout na nga mutu na kilo na yaki kokota na monde ya musical eza Bamakambu Oyo nakutani nango vraiment la vie, c'est ce qui m'a fait vraiment la force d'être chrétienne et c'est ça qui m'a poussé vraiment que non yo luka elongi ya nzambe wana makasi. Alors tant pour ça qui que non na ko luka elongi ya nzambe wana makasi ba témoignage zaki ebele ta wana yembaka mingi c'est ba témoignage ya makambu oyo nzambe asali na kati ya vilanga. Alors esenga kité que non na limité yango ka pona moko et c'est ko partager yango dans le monde entier ba baba découvrir pe ba makambo belé nzambe oyo ya sali kati nanga yango nazo bimisa ngo pe nazo yemba na nzela ya loyembo et mutuna no asuko lobi que non à l'époque na bimika abwe na landa nani mais ngava matangu nazaki kokola mingi na ba age ba 15 ba 16 ans oh non nazaki kolinga mingi sister na biso oyo babengi na kombo ya Jolie de nani DS Lukangi je crois DS Lukangi azaki vraiment mutu on a bandé pour apprécier modèle abando yemba na bando linga façon na ya kozala na bandé ko linga façon na ye penza ndinga bandé ko yembele bandé pe ko inspirer nga vraiment makasi mingi et ça pe na bayembele na bandé ko linga na bando sepela vraiment la sœur Marie Missa Moupé et Belé Makasi et si je suis aujourd'hui na ebi que non ba canalisation misusu ya kokota ba studio c'est vraiment suite à elle que son âme repose en paix donc c'est un peu ça les a bande ko belé pour na landa ba musique na bango donc c'est ça vraiment c'est ça tozana katia plateau ezaria koyinda mokile lobaka te yemba tumutu basala yo siko yona nya sala Ezan Nzambe kanda sala. Oh, do yo ezana muta sala yote. Non, eza vraiment kana Nzambe ne muta sala. Donc umbimiga mbundu bolongwa fama kabebali. Nzambe muta sala. Voilà, tozana kati ya plateau Nzambe muta sala ye. Mais na lingito kabola émission na biteni mibale. Na lingito partager émission première série eza témoignage nini choquant oyo kozala nango na vie. Et puis deuxièmement, tokoya kolobela ba talent na yo oyo zanango. Je crois que toyoki déjà talent moko ya bayembi mais na yebite na vie na yo ozaka kana talent ya koyemba ou bien ozana ba talent mususu nzamba pesa yo na oyo ndenge vie nzamba salela Naza batala ebele à part koyemba je suis couturière. Oh otonga rappel. Si je suis couturière na tongaka babato ebele ba yebite bilamba nyoso o na lataka wana ngamo na tongango je suis couturière eza bande. Oh pour la tiom to tonga non oh eza quand même bazin et c'est une broderie oh eza na sombe ka bonga cause il y a broderie mais je suis couturière na tonga bilamba modèle nyoso je suis modéliste eza bande copé ebele o ba yebite peut-être ba okamwa je vous annonce que non maman Abigail sa couturière à tongaka oye na lamba na yo penze lamba pe muto alatia ke feti ya ke bisika ya modèle mais olobakate non na lobaka ba tebele ba yebi sauf avec banda la banda pe na leka na ba émission nanga et na répondra toujours na question au journaliste atuni ceux qui journaliste atuni ngate na kokite na plateau na bandolobaka di n'importe voilà tokozonga na batala wana mais na linga ki lelo to mekananu ba obazolanda parce que mutu na mutu soki nzamba bengie azalaka na iloko moko o esimbaka ke batu balanda bande ko bino batu bolanda biso o eza www.berakatv.com na YouTube obeti kaka Beraka TV officiel babiloko bokozonga na Beraka ba témoignage bokozonga na Beraka eloko nini o eshoka motema na yo pour lelo oyo ndengo utolo bakemaka nyonso yo yembaka oyembaka kaka eza témoignage na yo est-ce que témoignage mo eza pe nini po banze mo msumu takoyoka kaka zoyoka po tokoya kokota na album mais to banda na témoignage ya vie na yo po to kita to yeba nini esala yo oyemba loyembo po nakati ya nzela po yango ndeza lokola source ya fondement ya musique na yo témoignage nini o esala yo lelo okangama na Nzambe
pe ozala ndenge ozali. Donc toloba outi wapi pe ozokende wapi. Merci beaucoup vraiment pour la question. Je crois que vraiment c'est une question très très pertinente. Na sepeli na mutuna na nzamba pambola yo. Et le qu'on a koyo koloba na ba bien aimé nyonso oyo ba kozo occasion esika baza ya olanda biso na émission oyo nzamba pambola yo pe na ni koloba keno kozala décidé la vie na yo. Kozala jamais décis en cherchant Dieu. Nzambe wana salaka nzambe wana mimonisaka na bai o kaka balukaka ye soki oluki elonya nzambe wana puis oza juste liboso na ye nzambe wana akosala nde bible elobi keno je n'ai jamais vu injuste abandonné nzambe wana abandonaka moto te. J'étais très décis dans ma vie, je croyais que non un jour lelo la koyo kozala te sujet ya bato ya opesa témoignage na bande koluka nzambe na lolingi mona ba ke no nzambe na lingi lobi na koma sujet ya témoignage pour na bato. Alors tant na kokute le makapo na kote ya nazwaka matatoli ya bato mosusu te menga moko nazala na témoignage ya vie na nga ya makambo o nzamba sali na nzela na nga tango nazote ya to soit nazo yemba soki na lobi édifier moto moko o amonaki ke no azo limiter présence ya nzambe ke nzamba zala makoki ya kosala te asala na kati ya vie na ye. Mama oyo zolandanga sœur jeune sœur oyo zolandanga to soit jeune fille landanga kozala décidé kozala mutu kaka ya kolela te komi mona te ke no ndenge nga na zabo eto ndenge na sina boti na suki na nga na kosala lisusu nini to na okoma nani no kozala désespéré te kangama na nzambe wana kangama na nzambe wana mebine me kozala décidé po aza nzambe moko akosaka te soki okangami na nzambe wana akokokisa posa ya motema na yo soki okangami na nzambe wana akokomisa yo sujet ya témoignage un jour et puis kozala na écoute ya koyoka mingi nzambe koyoka makambo nini oyo nzambe azoyebisa yo osala ntango ozobéir na voix ya nzambe ntango ozobéir na mongongo ya nzambe ozosala makambo o Saint-Esprit azoyebisa bisayo, mais bien aimé, nzela na yo nyonso ekozala lipamboli. Voilà, nzela na yo ekozala ya lipamboli. Mama Bigaël tozana posa to yo kabatuba bato bazo landa yo donc tozo kote ya te mais tolingi penza to yo ka témoignage yango eza nini oyo lelo etinda yo okoma biloba loba na banzembo oyo etinda yo oyembela bato. Mais bien aimé, je crois nazala ki na bana mibale tango nazaki na bana mibale baninga mina ngai ezaki facilité mobali atikaki ngai nakomaki trop pris nakomaki na makanisi ebele kotuna nzambe nakosala lolenge nini nakomaki komituna nzambe oyo eyeli nga eza nini je ne m'attendais pas que non nzambe akokaki kosala na kati ya vie na nga mais j'avais toujours l'espoir. Et puis j'avais vraiment la foi. Natika ki nzambe wana te me bien aimé. Na baloli miso nanga likolo epa ya Yesu Masia. Na ebaki ete kobalusa miso nanga epa ya tata nzambe akotika nga jamais nazala desi. Akopangusa pinzoli ya mai ya miso nanga. Mikolo nyonso bandeko nanga nazaki na masina Petro Congo. Mais j'allais na église ya CFMC epa ya maman Olangi mikolo nyonso. Banda masina Petro Congo ti 17e mairie. Yo pour les kana Maman Hollande. Mais si, dans le cas de 17e mairie, dans le cas de combat spirituel, ndenge toyo kakake mama wana basala bakisi bisote ndenge batu balobaka mais yo zokende sika ya kisi est-ce que ozokende obelela nzambe ou bien ozokota na bakisi na non c'est archi faux tango zokende koluka nzambe asala bisote ndenge batu balobaka tango zokende koluka nzambe asala na kati na vie na yo longola non barrière penser belé na mutu oko limiter présence ya nzambe donc basambela nzamba solo basambela nzambe ya solo mais bien aimé soko koti na CFMC oyebi ko adorer nzambe te okoyeba ko adorer nzambe oyebi ko kumisa nzambe te okoyeba ko kumisa voilà tokei sikolo oyo makambo nzambe mais okoma enseigner na bandaki ko kende kuna tongo midi pourquoi
na chaîne de prière ya tongo ngawana makolo na ke chaîne de prière ya kolukelunga nzambe ya sala na silisi chaîne de prière na 12h mbongo akofuta ta transport apamba nazonga kino masine ezate il faut na vela moi ekita na enchaîner lisusu prière ya kobuka mabolongo na ngai po ete nzambe wana asala aza nzambe akosaka te aza nzambe oyo akokisaka posa ya motema na yo kolandisa malolenge nini ozoyebisa nzambe wana asala na vie na yo kozala desite na fandi na kati na église naza wana kaka présente nazoluka kaka balancer kaka retraite moko boye na kozala la première ya kokwetisa kombo na nga mpona kota kokende koluka kaka elongi ya nzambe na kozala toujours wana la première ya koluka na kota ya retraite wana te balobi ya une semaine ya 5 jours ya 3 jours na kota mpona kende koyebisa nzambe makambo oyo ngai naza nango mpo naza na posa asala ngai elembo naza na posa nakoma signe ya témoignage na melaka koyeba te signe yango ekokokisa malolenge nini nayoki kaka place nazalaki na église la bonne nouvelle de la victoire et pas ya pasteur na biso Joël Kabasele nde nayebisaki bino nakei mbao tolongwa masini na petro tokenda ti côté ya maingile na kinga bwana sekuna prière ya retraite ya 7 jours te mais maman nalingi to comprendre avant okoma na prière ya 7 jours nano pie bato témoignage te ndenge nini oke kozwa lipamboli na yo. Ah, merci. Donc, olobi l'autre côté, parce que balamon ko sauter, mais témoignage batu ba yo ke balamon ko za na prière. Ndenge ni ko tio na prière. Ah, et l'autre côté na la prière, mais bien, mais tant qu'on se retrouver que nous na tikali na bana mi balé mouton sunanga zate. Na banzuko luka elongi nzambe. Mais à l'époque, j'étais toujours belle. Mi bali pe babande ko ya o babando linganga. Mi bali babande ko ya toujours o babande ko sepela ngai. Mais na komaki na nani moko na motema na bande ko mono ndire mo bali nyoso ko ya liboso na nga polo bananga ke non je t'aime na bando mona ekaka aventurier. Na bande ko mona mobali nyoso ko ya polo alo bananga ka ke non la lingio na mona ekaka ke non c'est un aventurier. Na bande ko linga même pas que non na mona mobali nazo kokende boy abenga nga po asolisanga donc je ne même pas nazaki na ba camarades bande ko tambola na ba camarades ba komé ko tianga ba pression oh mais ndeni biso to so tambola yo bi ba chérie na biso mais olinga ko lakisa biso oh ya yote ba bande ko mona lokola ezaki que non hypocrisie était là. Donc, malgré ma mais aux allées comme il non, j'étais ferme, mais bien aimé. Mais pour la bateau, il y a ce bamouni moutoisan, sur la vie, baso qualifié, baba, titre, belé. Non, j'étais vraiment ferme, mais l'apparence est trompeuse. L'apparence vraiment est trompeuse. Donc, tu as mon cam, tu est trompeuse, vraiment. Bande présana, Katia Beraka TV, Tozolanda. Témoignage choquant ya maman nabiso Abigail azolinga yebisa biso nini poussé lelo oyo kabanzembo oya yembaka maman tozo continue oh mona mutu mususu azalaki na makambo mo me a décidé que non atika eloko wana mais bien aimé eza pambate c'est que akutani na likambo moko songolo mpakala oye blessé motema na ye ou bien akutani eloko moko ya mabe a changer en vie a changer lo lenge mususu ya kotambola nazaki kotambola na ba camarades nga bazaki na banibali na bango ba chérie na bango mais nga na bane kolinga te ba komi tuna mais comment tout le monde a chérie no te boye batu bazo linga te na bana yesa wonke no nazoluka no na yoka mungongo nzambe nazolinga na yoka nzambe aloba na nga pe alakisanga naza susu na temps ya distraction te yo zo umela kozala kati ya distraction yo o moni que no vie na we zo boiter mozo yebate quoi faire on continue toujours ko buzala boiter le lengo zo tambo bien quoi faire je me suis confié à Dieu je me suis se confié à Dieu na yebisa ki nzambe na ko banon ko lukelongi na ina mona jusqu'à ce que nzamba sa ezaki ata mobali olinga nga na mona ka ke no izaba dérangement mobali donc na mona ngo kaka c'était du n'importe quoi jusqu'à ce que ndengeka ezalaka na ngonde totambolaka ma grande sœur azaki na église moko wa bando sambela ayi apesinga lokasa invitation yo o négligeaka des fois invitation so bapesio ok donc se présenter na place moko songolo maluba na nzambe ezote ya ma o eza séminaire to soit croisade yo oyo o négligeaka nga vraiment na négligeaki papier invitation la te o grande sœur na nga pesa kinga Nelly qui ba dit que je salue je t'aime beaucoup bisous na zui invitation na ki ko se présenter na église
église la bonne nouvelle de la victoire ezaki na masina à Petro Congo tant on a kende ko se présenter kuna bino mo boyebeka ke no ba yembi esika kutani place oyo ba to bazo adorer Nzambe ba to bazo kumisa Nzambe po se ezala pe kaka ayemba na tindaki papier nanga na kombo na bisi la ser londa na lingina adorer Nzambe ba benga kinga bande konanga na leki liboso na adorer Nzambe na zongi nanga na fandi OK tant on a bale ko adorer pasteur wana en tout cas zaki toucher pe asepela ki na style nanga na ndenge na zaki ko adorer Nzambe na era louange ya benga ba musicien na bango église ma préféré benga sous ser londa yaka lisusu yako mema biso na louange na leki liboso na louer Nzambe donc grâce à tata ezakoloba grâce à Nzambe ezoloba kasi naza moyembi na kati l'église j'étais seulement invité. La invitation va passer à adorer Nzambe. Mais comme la présence de Dieu vraiment est là qui pasteur a benga sous na moment à louange to louer Nzambe. Na telema qui pe na hésita qui te na mi santa qui te que non la zaki mupaya moi na Nzambe ko se santaka. Mupaya te place bassin basangani na mi mona ki ondike la zaki mwana na kati l'église wana na louer Nzambe to bini to toka louange moko vraiment était vraiment très fort et le Saint-Esprit était là. Le Saint-Esprit était là. Après peut si to ki mamate ande ezalaka ke no église sili me bien aimé ko la rapete ko ki makaliboso sa opesa batumbote soki église sili mais sana pesa moninga mbote pesa mosala Nzambe pesa bato ezaka pe vraiment lipamboli nga peta ngo église sila ki na bande ko solola na ba musicien musu ba approcher ki nga na ba ba soki na sambela ka wapi to so ba ko inviter nga so dimanche na za na bango ensemble pe sala ki ke na fin wala na ki do pesa batumbote ta on a ki ko pesa pe batumbote na kutani pe na air wala c'était berger Daniel na pesi pe mbota bina nga ser ça va ngabi ouais ça va o zawapi ngabi te na fanti na nga awa o mena mona kote nga bon nazara awa te à l'époque là nazo fanda papa pale ki na nga na mbisa na baneka ndeko ya parce qu'à l'époque là na bando travailler na zaki hôtesse na Inebra a benginga alobi nanga en tout cas na sepeli ndo yembi na sepeli na voix na yo na sepeli na mungongo no eso ko linga na invité yo pa na biso po to sala na yo nzembo moko boye comme ça tokoko yemba na yo wango ata mko mususu na église ngati OK problème ezati mko etani ko zwama tokoluka to yemba tokabwana pe wana ye pa kenda na yenga pe na kenda luka pe na zaki tawana okipe ba busy banini tokuta na kapete to mona na kapete na kenda ka pe su église wana te mko mususu tokutani kana nzela ba bia maser banda na pesa wa invitation na pesa na adresse na biso na numéro oluka pe ngate mais pourtant na biso que na za na nzembo mo fa eto bomsa to yemba ngabi na tanga ki kaka barabara mais numéro et adresse na bio na kanga kite yango pe to mona na te abina nga outi na bite na outi atelier na ozonga ndako abina nga outi atelier nga na place musala lokwa na tongaka na zaki na atelier na bando tonga na masina na imbwani abina nga soko lingi to sala pe route au monde pas la biso nga pe hésiter te le Saint-Esprit toujours a toucher kinga to keibe directement pas la bango na moni ndako na bango na kuti papa na kuti mama na kuti bande konyoso en tout cas ba gentil openza ba pesa biso eza rappel likabo mais bien aimé yo zo la nanga likabo ya oseka bien o eza rappel pamboli oza na gentillesse ya keye sungaka na kepe kuna na pesi ba famille mbote ba yaminga pe ba sepeli la fandi fana sombelinga pe secret ali alakisinga penzembo to répéter penzembo wana ti et ça li que dimanche faut que to ça la programme ngala ke sur l'église na ba poto ke to manzembo wana la semaine wana ka je crois to travailler ka deux fois na ye to répéter nzembo wana ensemble et dimanche sous to kei okoki ko yeba nzembo wana te oboyemba kala wana oboye kola na frère ngo donc mémoire est voilà biloko boyanga na kachambiraka TV donc mémoire faut salaka wana za ba nostalgie à vie voilà tozo ko ba la témoignage le le ngola mama Abigail ngonga ezali muke donc tokopesa l'essentiel ya témoignage po bino balandi boyebaka bayembi na basale nzambe bazwila bango wapi alléluia tozo ko continuer longola to kei pe dimanche to yembi pe na nzembo wana to répéta ki na berger dani to yembi nzembo wana donc église penze ningali ba sepeli oh sœur Abigail vraiment il faut zala kaka awa il faut ya kaka l'église to sana posa ya courant to na posa bon faut zala ka wana allez to fandi pe la pompe ko ya kaka l'église wana pompe ko ya kaka l'église wana pompe ko ya église wana na mona ka mko mususu
berger pa benyenga bilanga ser en tout cas nzamba laki singa na bala yo le yo ce que osaye ko tia berger lisu aucune idée aucune idée nazala kutata ne tension mon côté voilà ezaka mituna na kati ya masolo na biso nazala ki kutata ne tension mon côté aucune idée que non ekoka ko sala mabongo donc à moi tout ce que je peux dire aujourd'hui là ezaki na volonté nzambe parce que je n'avais même pas na volonté ya nzambe benginga lobi nanga nzamba yebisinga na bala yo ngabe frère nzamba yebisa o balanga osala te ozala musala te ozana ne pas na bino o balanga na ba moyens na tout kanga penza frère na lingité directement je vous dis mais bien mais na lâcher ba moté na yebisi esimbate et pourquoi non esimbate na yebisi muninga nde na zabwe na bana na ngami balé na bana mi balé na zona na ba déception na zona na ba makambo ebele donc ça ne vaut même pas la peine to lobela makambo wana nga vraiment en tout cas non moi été na lingité na temps on a té mais tant on a dit na kende na oki mwa mawa mo wende na réponda ki vite na yebisi bon na ki lukano le longa nzambe na bondela na tuna na nzambe wana soki eza na volonté na ye ou bien ndenge nini na kenda na nga pe to mona na biso pete na frère amona nga ite nga pe na mona ka ite to kenda penze umela mko msusu to yoko kutana asa bando kenda na lukaka to nga biso ne kenda ma po mikolo na masina te na mbinza musika yango to mona te oh le Seigneur toujours me pousse na zoyo en mariage na bi papa makambo ezaka sérieux bi oui c'est sérieux le Seigneur me dit que non oza mwasi na refu na bala na bi OK problème ezate il faut na ki ekoluka ilongi ya nzambe na zongi na église et pas ya pasteur wa kukuna na yoki bapesi programme ya une semaine ya retraite bao balingi bapesa bakombo ba arranger déjà ya bato ndenge ko sala mapoto kendeza musika kotaki ngabwa kuna na pesi pe kombo j'étais d'ailleurs la première na pesi kombo si je zai kaka na kinoko yebisa nzambe ba situation wana si e osala mela ndenge ni na kepe kuna na retraite okoti to kota bato ebele ba sœur Rose ba sœur Tipé ba sœur donc ba sœur ebele ba frère ebele ba frère Youssouf oh le loisa en Afrique du Sud donc to kota vraiment bato ebele na ye moko pasteur Pierre Wako to kota prière pasteur azo kamba pe kotinda ba sujet bani mais moi mingi nazaki toujours ka ko bondela ko yebisa nzambe asala pe nzamba la kisanga si les frères azoya po asakana nanga ou bien azoya po asala nga lisusu ba aventure ou bien eza penza volonté ya nzambe problème nanga lazaki na posa ya koyoka nzambe na yeba soki eza volonté na yeke mobali wana aza mobali wa kozwanga en charge na bana nanga aza mobali wa kobatela pe tozala na ye pour dire bon j'étais là que pour prier la bande ko bonde la air adoration ba epsinga la ko kamba na mimi ba adoration air ba louange donc j'ai travaillé vraiment très fort na kati ya séminaire on a bande ka kolela premier jour mes bien-aimés j'ai prié silence deuxième jour j'ai prié j'étais là toujours silence troisième jour quatrième cinquième jour nazaki wana na epsino kaka dans la prière, et le Seigneur ne me parlait pas. Aucun signe. Mon côté, mais je faisais que prier, je faisais que entrer dans l'adoration, profonde adoration, et puis je plairais. J'ai recommandé toujours, requête n'a pas ensemble, et puis ensemble, wana asal. Et comme que l'obinde photo bima va proclamer babi samedi to bima pour le bien kilt photo bima la 18h pour mutu na mutu azonga ke komilengela ko bungisela mba ko latandeka ke zala kana bakishasa na po dimanche kilt. Na tongo na ngoya samedi on faisait que prier adorer ti ba 12h na 12h ce ko photo pe mais après to la lande to la kala ba permanence de prière ti to banda lisusu prière à partir ya 15h il y a remerciement ya suka ya nzambe ndenge agir ami monisi pendant retraite na biso peto bima bande konanga ka ndenge ezalaka koyoka nzambe est-ce que yo yoka nzambe makambo no nyonso avo sala est-ce que tout na ka volonté ya nzambe est-ce que tika kango na prière ou bien osala kango kaka na bomoto na zo comme on dirait à retraite on a koti on dirait zaki na ngo ka retraite moko ya bongo tozo sili sa pe sans que na yo kata mungongo nzambe sans que na yo kata eloko na lali tant to pe maki na ba prière ya 12h30 on a aussi to lali ba 13h donc na lali
nazoka mongongo ya mutu penza zoyebisa ngai Abigail kobosana te mutu oyo azoya liboso na yo wana aza mobali ya vie na yo. Donc Nzamba alobaka. Nzamba alobaka. Mais bien aimé, je vous dis que Nzamba alobaka. Nzamba alobaka, eza ba distraction de do yo yoka penza Nzambe. Na yoka Nzambe pour vous dire que nga a pas ko yoka eka mukolo na za penza muto na yoka ka mingi volonté à Nzambe. Na yoka ka Saint-Esprit mingi soka zo yebisanga la zalaka vraiment distraite na ngo. Nzamba zo yebisanga la zoka penza la voix qui me dit ko négliger mutu wana oyo aoya liboso na yo te. Ko mona ye ndenge azate na tindi epa na yo aza mobali ya vie na yo. Wana na ndoto me bien aimé na opesa bino lisolo o esalama na vie na nga. Wana kaka na retraite ndeza ko sisi ko luenza mbo sisi ko adorer olobi olala na mwa mukyo memami na kolala na ba fatigue wana na soka mungongo Nzamba zoloba. Pour la bande kolinga te la bande mona kaka aimer encore un homme qui ne travaille pas, un homme qui est chez ses parents, azana kitité azana mbetute, il a rien là que de sous kolinga. Moi j'ai des enfants et ça comme milouke la sous ma problème penga molikolo ya ba problème wananga bo moto sukuna siki na posta na mona Nzamba sala Nzamba zo yebisa ngai o wana aza mobali oyo yo il faut abala yo aza mobali oyo akopangusa opinzoli aza mobali akolongola mawa na pongi na lalika na sa pongi. Après nous avons to sali penza mariage. To sali mariage na ye na lati voile ya pembe alati ka ni ba marié ba lataka biso wana na lopango mongo tozo bima na kati église to sali libala to sali mariage na zo bima ba to zo yembela biso liboso tozo sepela na zo sepela na mariage ndeleke sengo penza ko zo sepela na si ando to la mbona surtout kana sengo wana na zo seka oh bato muso surtout bazaki akolala me berger to zaki na retraite zaki ola tabaleka ko méditer abi na ngaster londa olamuki mbala moko ne sengo boya nini Osembongo na kati ya pongi Nzamba pesoni na bien parce na kumisi Nzambe parce que Nzambe wana a répondre nga na ba prière, a répondre na ba sujet na nga o na yelaki. Azaki kirie ya koyeba pourquoi na bise pasteur to kosolola. To bima na retraite na ko expliquer yo avant to kene makambo o Nzambe atalisinga. Tango to bimi pe ba retraite wana na yebisi expliquer pasteur albina nga to bondela. Totuna Nzambe soki kaka ndenge Nzambe wana sololi na yo ekokisama problème oya bisenga kaka to bondela ekokisama mais bien aimé oya Nzambe ekokisama kaka etikala na ndoto te mais bien aimé ekokisama omona pe bi réalité na mona ba réalité mobala ya frère ngo pe kaka ye ou bien frère musu soute kaka ye wana o Nzamba talise inga na pongi na ndeto la Nzambe soka pesio révélation pia na identité na identité mobimba na identité mobimba donc makambo ngana monaka na ndeli bale zo selema na église ndeto zo bima na salle na boy na tout Nzamba la kisanga ndeko kisama Nzambe wana kosaka te ali frère pa yeko bime pa na biso na ye na luki ye na bina luka ye na ke pa na bango na moni ye na famille na bango mobimba moko kutu na kendaki oh ba mama na bango bazoka Daniel oyo ozuli susu wapi nazoka ka ba oloba na kiyombe mais wana nazaki non ko yoka kiyombe te mozoka ka no ba momo ko ndezo bwaka madoki bazaki ko tumbola déjà ba yeba ke o wana lisusu nani na luka somenga peji to fanzi na ebisi frère na eko lukayo pour na ebisa yo makambo o Nzamba yebisinga en tout cas na nzimi ndongo zoko proposer nga obalanga na nzimi po en tout cas na zu temps ebele na luka elongi ya Nzambe na luka ipenze longa Nzambe mais frère azelaka yo azelaka kaka ayuka réponse na mais pourtant ça fait beaucoup de temps que toza ko mona na pété mais tant na bimi retraite pourtant wana frère azo proposer est-ce que ça peut na batu pe bazo proposer non à l'époque là tant frère azo proposer na ki abalanga nazaki susu na mutu mususu kombo na ezaki moyena tanga kombo na ezate azaki chauffeur ye eloko izolekelanga ke azaki na moi moyen mukie parce que bande ko sala mo ba azaki na mutu kana ye moko abulisa ka sala nango transport il avait moi quelque chose mais frère ndenge kaka yaki na bono monde yeka makamba ba bible il n'avait rien et puis ce que ça que non ndeko wana ye na pourquoi kotala ozomona ke ozano à l'est ozolinga kutu akene mais ce que frère alobi ke aya aluka yo to atala ozomona ke ozaki ozana pe moko boye je me suis dit
Oh, Nzamba lobaki. Maman Abigail média eza média to sauter siko frère Harmonio Bobalani. Na yebisi frère makambo Nzambe ayebisi nga ye passe pe la bi ya solo nga makambo Nzambe ayebisi nga na retraite to uti yango abi to sambela Nzambe to simbani wala pe to sambeli Nzambe to bondeli to yebisi Nzambe oyo tali susu eza penda ya solo yo Nzambe olobaka ekokisama bande konanga après prière na biso wala pe Nzamba komo sala Nzamba komo sala Nzamba komo sala loko eza media na ndenge Nzamba sala to balana elelo na ndenge to kokokisa 20 ans de mariage ensemble. Lelo na ndenge to kokokisa 20 ans de mariage. Maman Abigail toza kokende na masolo eloko epousse biso atoni to eba tala na yo ndini esala succès na yo po yemba to yoki ke ezali pasi minio ko souffrance oye ematayo na motema etinda yo oluka Nzambe mais okomi na bonheur pourquoi lelo oye obandi oyemba pwani okota na ba choralité pwani oyemba osala groupe ba mama te mais osali kaka musique ete oyemba nini epousse so yemba parce que ozwi lipamboli ozwi libala oyeso ki pe na poto mais pourquoi ka koyemba. Merci beaucoup pour la mutuna. Mutunu surtout azana likabo ya Nzambe, je crois bien likambo ya Nzambe ato bombi yango, ato étouffé yango, ato bombi yango bio kunda wana si ya mesa Nzamba obimisa yango kaso eza vraiment ya Nzambe. À l'époque tant tozaki na Congo bien sûr tozaki koyemba mais ezaki mwa banzonzingi moko toza oyemba na Sir Maïka, frère Isaac frère Jérémie a comment le pasteur je te salue là où tu es frère Nabiso Guy Rocher a comment le ingénieur tozaki batumo ya banzonzing so to kutani to sala mo banzembo la biso to ke betaka la banzonzing ba église moko boy po ba pesa biso bambongo ozo comprendre ce qui quand nzembo mo bebimi biso to bengani to répéter nzembo wala pa 2 jours 3 jours ekangami to kende na église mo boy to ko beta ndenge to yekoli nyoso les eka mo banzonzing mo ba pesa bilo mo bakolia on n'avait pas assez l'argent on ba on a kota studio et puis mutu asunga yo a kota studio idée ezaki même pas à l'époque là donc ma coquille ezaki te mutu peke au push yo devant pour bimisa likabo zaki nango ezaki ta Nzamba yepa yo ko pambola ta to moni que non moi okomi na moi capacité que mbongo ezoko kokota pe studio okobimisa CD okobimisa album yango wana Nzambe pasunga kibiso nde sala ke voilà yango wana Nzambe azosala eke to mona to kotisiko na vive CG ya mibale star Maman Abigail album boni na marché. Je crois que nous avons 2 albums qui sont déjà sur le marché. Oui, 2 albums. Il y a Liboso. Toujours qu'il y a une question par question pour te payer sa émission habituelle Lengi Makas. 2 albums, il y a Liboso et Zani. Il y a Liboso et Zala qui est Efata ouvre-toi. Efata on est qui na hébreu. On a français nous koloba efongwama na lingala. Na français ça ouvre-toi et puis na lingala nous koloba efongwama. Donc oyembi efongwama pour Nzamba fongoli là ou bien devini. Bon, Nzambe, réellement, il faut abandonner nous et pas nanga parce que la charité bien ordonnée commence par soi. Mais comme c'est album Alboso Yokana te. Non, et Yokana, lole fungwama, batebele, baebi nzembo ya album ya Alboso ya Ifata, nzembo ya lole fungwama. Nzembo oto yokaka lole fung ezayo. Ye nzembo ye. Oza sirke ezayo. Eza nzembo nanga ya lole fungwama ya album. Balandi ya beraka bazaka ba témoin, balimba mona ki mona mezo, soki voix wana ezaya yo bien voix ka babakisaka na studio. Baba qui sont dans studio te ça peut voilà en épreuve tozoyo ka Maman Abigail na acapella ya nzembo moko ya album na ya Liboso et faire rappeler que ezandeye kolo masolo ya album Efata. À vous maman. Bato bakoma kotunanga wapi Nzambe na yo bato bakoma kotuna yo wapi Nzambe na yo bato bakoma kotuna biso wapi Nzambe na yo kakalo sambo tozo mona rien asala biso tomona kakalo sambo ozo mona rien asala biso tomona ngaina lembi elikiana ngaisina yo ona ebiete ozamoto te poyo kosa oyo lakanga sukase ekokisama natingami na yo ngai natingami na yo bato bakoma kotunanga wapi Nzambe na yo bato bakoma kotuna yo wapi Nzambe na yo na libala maboti zate
Badiplôme ebele wapi mosala ango. Maladie chronique lobiko ezate poto yango na ya mokanda te nzambe etike ya pamba na mokili na nyasunganga na lelie lolefu mama lolefu mama lolefu mama lolefu mama leko nanga lolefu mama lolefu mama lolefu mama lolefu mama. Voilà, Lola et Fongwama, toza en plein pour confirmer que voix yango ezapeza ye. Yende polo Lola et Fongwama. Maman Abigail, mungongwana. Eza yo ou bien eza yo te? Voilà, binomoko bo confirmer o eza bituna ya moto oyo azali ko kamba bituna bizali ya biso biyano bizali ya ye. Na album oyo liboso eza na combien de titres? L'album ya Efata oyo liboso ezalaki na 9 titres. Voilà, 9 titres na kato se yembi mwa ba variété belé, ba rythme belé na kati. Ba rythme belé, rumba, donc eza na ba nani belé na kati. Voilà, toza siko komona yo esuka kikaka bongo bioza susu na elo mtsuna macho. Esuka libongo te na bimisei déjà album ya consolation. DJ Sebima qui est déjà na. Donc oyo onde na simbi. C'est sa deuxième album na biso ya consolation. Siko Maman Abigail kandi balobaka moyembi azalaka toujours prête aza toujours na katika ya studio pour na obonisa. Maman Abigail eloko ezoka musanga koto yembi lole fungwama koto yembi consolation. Pourquoi la différence ba titre boy? Bon, et c'est mon cas d'inspiration au nzamba tiaka et pas à bateau, il y a le besoin de Lola et Fongwama mi bembo pamba oso voyage pe. Si na sala mi bembo pamba na ngolo atata ba. Donc okenda kape. Na kenda ka. Donc nzamba kokisa peza rêve na yo. Kokisa. Siko na consolation olingi koloba parce oyo mona ki na nzembo bezani. Non, nzembo ya album ya consolation eza vraiment album moko disons nzamba consolanga. Nzamba consola motema nanga. Eza vraiment la mate ya moko ya makasi na kati album ya consolation. Yo ozala ngona note luka vraiment ozala na album ya consolation parce que okozala consoler. Lolenge nzambe wana consola ki Maman Abigail. Yo pe nzambe wana azana makoki ya ko consoler yo. Maman Abigail ba balandi beraka TV balinga ki mona meso. Parce que même on va consolo et l'on ne peut pas ça qui nous a consoler batu na iloko moko o eza référence ya nzembo ya consolation o ko betango akapela te batu ba yoka bandima ke Maman Abigail ba consoler na maloba boye ba yoki témoignage mais niaka mona loyembo. Alléluia. Je crois dans ça sous nzembo moko ndekaka c'est une histoire asengi biso nzembo moko na kati album ya consolation na lukana yemba pe kaka nzembo ya consolation o eza na kati ya album na biso luka album ya consolation to za na ngote luka benga Maman Abigail pour aposteler album na ya consolation. Namoni pasi Yesu nanga kolo yaka kosungangai. Namoni pasi Yesu nanga kolo yaka kosungangai. Kofinga kotonga pe kochola mae kolo yaka kosungangai. Nalembi nabandi natika mosala na yo kolo yaka kosunganga. Liloba na yo esimbi motema nanga elobi kampiko mema ekulusu kinosuka nde okozua motole na yo ya kembo yaya kolo tala motema nanga ezoki yawe yaka ya okausa pota nanga ya motema
Papa na ebi ete mino ya mwana ebi makana butu na tongo tomonaka ebongo soki likolo eindie elakisaka ete mbule lingi enoka lelo likolo ya bomoi nanga eindie ekomi ngonga na yo Yesue ono kisambula mbula yanga na Yesu nanga a effacé condamnation asilisi botutu kolele sili consolation nanga Yesu ya kolo. Voilà, ça c'est la consolation avec Maman Abigail qui a 9 titres. N'a évité Azamutaba 9 ou bien 9 ils ont révélation. Non, papa, il y a beaucoup de 9 titres, mais consolation, ils en ont 12 titres. Voilà, il y a les bossus, ils ont 9 titres. Il y a consolation, ils en ont 12 titres. Voilà, tu bien aimé, Sokolingi quoi. Kozwa ba CD oyo okoki ko benga toza na DVD toza pe na CD mais na minute oyo na évité maman eza na lolenge ni so mutu asepeli na yango ce qui mutaza toujours na posa ya CD ya consolation oyo eza na 5 livres mutaza na posa ya DVD eza na 8 livres nyoso eza ka na ko okotindele yango yo moko okotindele free post de librairie. Donc, pour que soutenir comme musala nkolo oza na voiture koyoka maloba o eza na kati ya loyembo to album o e ba numéro eza na se ya écran na biso ya Maman Abigail ezali ya Beraka TV ezali okoko benga mais Maman Abigail banzembo kitoko boye osala ke banzembo etutabat o misufre ba yembaka mais zo tutate nini zo sala ke ya yo tango zo yemba bazo kota na prière pe mususu abenga na yo kalobi mais mama nzembo wana tango na lala ka yango ndeza kana mutu ambeto eza osimbali titi ya bato bandundu bien ndengene. Je crois tango bato nyonso bazoluka kokota na milieu ya koluka kobanda koyemba na kati ya koyemba eza na bitumba ebele eza nango végétarien moko na kati wana mais ezosenga komizala mutu oyo ya komizinga na lusambo ezosenga kozala mutu oyo ya kobondela ebele koluka elongi ya nzambe mingi afin ke nzambe nde atushaka bato tango bazoyoka banzembo wana. Et puis à part ça koyoka nzambe kobondela mingi kozala bato ya kotanga mingi biblia parce que en lisant beaucoup la parole de Dieu même Bible zo la biso que non c'est par là que tu réussiras, c'est par là oh komona mabomba mi ebele, c'est par là que tu monteras eza donc kotanga maloba ya nzambe eza na mapamboli ya bénédiction eza na mapamboli ya élévation ya succès ya nyonso na kati wana en lisant yango makomi lobi na biso que 7 livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche, médite-les jour et nuit. Jour et nuit, médite-les. À toi, papa, tout saint, tout dit depuis Cardiff. Mobali ya mama bébé, mobali kaka bon moko mwasi moko. Yaya ya baleke bele. Voilà, yonde penza. Donc, oyebi mama Abigail mobimba. To salaki to meka ko kangayo lisusu. To meka ko kangayo, quand même, eza important. Ba tout en ba o lobela yo, ba o ba yebi yo. A toi, noko Jeff, depuis l'ide, Jeff Kuntima. Donc, voilà, ba oyo ba yebi mama Abigail. Tozo ke nasuka mama Abigail. Tala mususu oyo za na mon avis. Pour avoir les lois un parcours yaba star parcours de yaba oyo bazaba étoile je suis aussi couturière je suis couturière batu bayebi ezala bayebi ezala batu mususu babosana ezala batu mususu pe o peut-être bayebi te ke mama donc ndenge tebo yeye so pe mutabengi otongeli ye neti ne tebo to sotonga mutu abengi
aye pe na modèle na ye loko ya lingi ba machine eza na ndaku eza musala nanga o na sisa na classe na tongaka je suis couturière. À part wana pe maman Abigail azana ba business ebele, c'est une femme vraiment d'affaires. À tout moment tant bon na keno bozo manquer azati na ba business na ye ebele bele a voyage akapo na ba biloko na ye ya ba boutique na ye o azana ngo, donc c'est un peu ça eza ba faire ebele o to sala ka donc tozana ba faire ebele o to sala ka maman Abigail na vie ya musical na yo. Combien de concerts réalisés, combien bamboko stamboli ozano kaka loko ou bien pe sobima to benga on professionnel. Donc maman Abigail az international parce que abeta kaka na mboko to za na Angleterre te na lead kaka te to beta déjà ba concert pe belé na lida wa maman Abigail akinda même Chine sa beta na même na Chine ba église ba congolais. Et c'est ka ba chinois. Ba église ba congolais même na Chine za na sina kinda na Chine na beta yeah na beta eza ya koyinda na beraka l'église kuna donc na beta na kindaka ba Belgique na beta na kindaka ba Paris na beta donc pe ba pasteur ebele na kinda Luanda na beta pe concert ebele kuna na Angola, donc ba tunyo sur Angola parce que vous avez na pesi no bambote ebele pasteur edo bambote na yo banziminyo sur El Shaddai bambote na yo pasteur Fernando Nzamba Pambola na concert munene o betsanga na Angola. En tout cas Nzamba zunisa ya ebele et pas na yo pasteur Fernando Futila, et sans oublier ba pasteur boza tellement ebele pasteur Nkosi ya église El Shaddai place de wapi concert pe beta maki ba mama ya El Shaddai. Donc Angola ba te belé maman Abigail a pesi bino bambote belé na Congo pe na beta ba concert na beta donc na tambola na sala penza ba place belé pour na musala ya tata oyo apesa. Voilà, à toi, pasteur Dodo Oudaoussa, tu peux super mbote belé, ya voici l'homme. Un homme que j'aime beaucoup, qui nous a accueillis, qui nous a reçus avec beaucoup des ambiances. Na Beraka TV, sokeza na batoyo, babanda ko soutenir Beraka TV pour efungwama et ça la succès oeza. Donc eza église ya voici l'homme na mboka ya Luanda. Maman Abigail tournito comment na suka émission. Mais avant tout suivre ça, on est à la surprise à Beraka. Est-ce qu'on peut sa batoyo linga rambote? Baza tellement ebele depuis que naza na musala o ya tata nzamba sa fongole langa amitié afongolela nga famille munene kati na Yesu afongola penza ba relation ebele, donc pas nyonso bozwa mi boleki tellement ebele na famille munene o nzambe a kotisanga o nzamba sala ke na yebana na bango. Mama Abigail apesi bino ba mbote ebele ba pas nyonso tu bozwa mi nzamba lola zana bino ba nyonso ba soutenir ka Mama Abigail, surtout ba nyonso ya Direct TV lingala facile. Mama Abigail apesi bino ba mbote ebele batunyoso ya RTNC papa BKS o soutenir toujours Mama Abigail na pesi bino ba mbote ebele, donc bande ko nyonso ba women of power na pesi bino ba mbote ebele, donc bande ko nyonso tout les anciens de Mbandu, donc les anciens de Mbandu là où vous êtes ndé soutenir Mama Abigail la pesi bino ba mbote, et les pétroliers là lui bien les pétroliers nyonso o ba soutenir toujours o ya bango mwana ya Petro Congo. Mama Abigail nimi la pesi bino ba mbote bande ko na nyonso ya sangu o ba soutenir toujours ndeko na bango artiste Mama Abigail na pesi bino ba mbote bele et pas yuzwami. Mama Abigail azapi na église si moyembi nyonso tu fo lukoza na église place ozo olelo ba yebi ba teti bazala kaka ba matengula bazanga ba église bazanga ba père spirituel moyembi fo autant na oki pesi ba mbote ndre na église ata mutu moko te. Nengaki toujours na ya toujours na ya la pesi bana ya église Beraka ba mbote belé pa nyonso tu bozwami na Lide Angola Kinshasa na njili bana nyonso ya église Beraka Mama Abigail mama la bino, donc na pesi bino ba mbote ebele na ba prière o bo soutenir kaye jour et nu mabolongo na bino o bo tchaka na se pour que musala o toujours et kende liboso na bosa bino te. En tout cas je vous aime beaucoup, je vous porte dans mon cœur. Zamalola pambola bino babisi. Mama Abigail oyo e komi sérieux totala ni face à face mais tuna pebiano to limito lo baboy consciemment tozaka na posa biloko mibale caractère moko ya malam na caractère moko ya mabe oyo ko bima pai na yo
oyo moko za conscient eloko moko ya malamu okoyebisa bato ke oyo ezaka yangai eloko moko pe ya mabe oyo okoyebisa bato oyo ezalaka yangai oyo ezaka mituna oyo biso totikaka na suka mpona invité na biso eloko ya malamu oyo ezalaka kati na ngamo na lobela mais biloko malamu esenga bato ndi ya libala wana consciemment na yo que yo moko yebi ke za ndenge olobi koza mwasi ya grâce mwasi ya likabo mais que donc na attitude na caractère na comportement et fruit nini ya malamu oyo oza nango pe fruit moko sincère ya mabe moko oza nango eloko na koyo koloba ya malamu. Maman Abigail, c'est une femme charismatique. Donc, c'est une femme charismatique. Aza maman o azakana bolingo makasi. Aza maman o penza linga kosala bolamu pa ya batebele alinga jamais komona mutu a souffrir. Wana ezali kabo o ezakati nanga linga komona jamais mutu atelengana o azangi esika kofanda, azangi esika kolala to azala problème songolo mpakala. En tout cas, naza mutu o nzamba tali kabo na depuis mon enfance, il y a tous ces na Cardiff ayebi donc nalinga kosalisa bato nalinga penza koyede bato nalinga te komona mutu a souffrir donc voilà tokena ya mibale ya liboso ezalaka facile ya mibale c'était encore quoi caractère moko ya mabe oyo ezalaka pe kati na yo caractère ya mabe est-ce que mutu akokozala na caractère moko ya mabe pe ye moko amilobeli yango lisusu ezala voilà eza na kati ya berake eza ya koyinda voilà eza caractère mutu mosusu mpako elobake nga nazalaka boyi nga naza ndenge olobi ke naza mutu ya malamu bongo ya mabe pe ekobima te ya mabe pe à la prochaine occasion tolingi tobombela Maman Abigail surprise aoya ozongela po ayebisa yo caractère na ye oyo moko pe ya mabe. À la prochaine. Beraka TV topesi bino mbote ba o nyonso bazolanda ya grâce aux affaires na bilili ya grâce aux affaires mwana muke na makambo na ya bandango banda na 7 ans so chete mba osimbelo caméra ça que zoningana grâce ya nimi une fille de papa. Donc nous t'aimons beaucoup topesi batu nyonso bazolanda biso mbote topesi famille ba abonné nyonso ya tala ndeko s'abonner kaka abonner mati sa view à s'abonner kaka s'abonner ça la biso plaisir à mingi ba émission ezebele mikolo toza ya kolauka o comprendre to bando yamba Maman Abigail et ça la yo bien po e fongola yo mayele bele ezala ki wa bino présentateur o bino nyonso bolingaka mingi o bino nyonso bomonaka mingi bino nyonso bosepela kanaye l'homme du moment l'homme du temps l'homme des tic-tac. À la prochaine, bye bye.